Nzambe nanga apambola yo, yo ozolanda nga partout dans le monde. Nzambe nangai oyo ozolanda putuna moi akota likambo na yo. Bible ezoloba ke na Luc 13:10, il y avait une femme possédée d'un esprit impur qui la rendait infirme. Possédée d'un esprit impur qui la rendait infirme. Nazolobela mikolo même l'église likambo ya possession démoniaque, les esprits impurs oyo tozobenga ba démons. Dans le monde des esprits, et il y a des esprits où ils vont dans le monde des esprits, esprit à pauvreté, instabilité, échec, il y a l'iboma, il y a impudicité. Nous sommes esprits, nous sommes vanda kanango, et vanda, et tanda mana mulongo, et vanda nango. Si qu'on se bataille avec que Dieu donné autre que ça l'endroit ni poète à comme pauvre na vie na ye. Na kindo tia famille nangai, na bato puissance ya monde des esprits. Vous êtes nanga moko simbi mystique. Bande konanga o bazana puissance sorcellerie ndenge na ndenge o bazana ba magie miloko ndenge na ndenge wana nazo pesa exemple nanga ndenge ni toko détruire via des données ba kokendeti na monde des esprits ba invoquer ba bimisi molimo lokola nazana nzambe penzate ba kozwa molimo wana ba sali invocation ba bendinga na kitalatala na bango ba zwi molimo na ba kotisinga na nzoto soki ezeki molimo koko moko akufaka na banda ko bela pa pamba nga pena komi kobela pa pamba soki ezana molimo moko koko moko eshwaka na vie abalaka ta botaka te azalaka na bozuite bazwi molimo wana nde okomona vie ya mwana mobali akoli ata azwi mwasi omona ifo baboyana kaka ata azwi mosala ilfo mosala ne beba kaka mpona nini lokola koko ya eshwaka na vie tato eshwaka na vie akufa na ba 1920 na ba 1800 azalaki na origine aza na origine na bino koko na bino akala bakobenda molimo ya papa André akufa kala batio na nzoto nde vie oyo papa André amenaka ya polygamie, ya pauvreté, ya célibat, ya ba divorce, vie ya souffrance, vie ya kobela bela, bazon ba kotisi na nzoto na yo. Ndo komona mwana ona 9 ans 8 ans abanda kokola bien. Mais komona kaka na moment mususu menacé par les esprits. Menacé par les esprits et okomona esprit wana elati vie ya mutu. Bolimbisa mwa mke na ebite suki insekte nini ezotambola ezolanda lumière bolimbisa mwa mke. Alors Bible ezoba ke mwana mwasi abanda kokola bien. Bible ezoba ke possédé d'un esprit impur qui la rendait infirme. Moli mwana possédé ye et mwana mwasi abanda kozala ki belle de taille belle de figure agumbami. Elle était courbée. Et tant que Jésus-Christ a pu délivrer ye banganga nzambe akala bato mibeko balingaki te. Jésus-Christ azolo baboye. Est-ce que moi na moi ça na droit à bénédiction te? Aza parmi bana Abraham, aza na droit ko hériter mbongo musala libala kobota. Mais vous avez tenu lié. Tanga on a Bible, ba kangiye, ba lié ba singa. Na nzoto boyete, na nzoto bazomona na kugumba. Mais men esprit ba kangaye ba lingaye ba singa. Yebi sangai épanouissement ezate eloko moko ezate ba kangaye na ba démon pe ba lingaye ba singa. Donc, comme on a vu à mutu kangama pauvreté de pauvreté, maladie de maladie. Nous avons des esprits bachaka. Nous devons reconnaître la Bible, les autres que moi na moi soyo, moi na mobali moko azalaki na ndaku na bango. Un jour azuna abimi na chambre na ba 5h03. Azu oreille azu drana eti na cimetière. Bible les autres que sa demeure était dans les sépulcres. Boyebi les gens moto les gens. Ba mutali boma ezaki na ba légion ebele wana ba démon ebele ba démon na ba kota ndenge nini ba fungola porte na famille na ba zwa mwana na ba kotise milimo et Bible dit que sa demeure esika na ko vendre comme ki na tombo na ba cimetière. Satan a ko imposer via bien partir le comme célibataire ou comme stérile ou comme pauvre ou comme ko échouer ou comme non donc oyo nyonso ko linga imposer yo. Mais moi nana azaki na ndako na bango azoli azomela papa na bango azaki na venir azaki na elite que un jour akozala venir na ngai na roboko langa kotangisa ngai. Mais diable a invoqué mon étoile à mwana a imposé vie nde mokolo moko esengalaki akutana Jésus Christ. Ba démon na ba tombo ki ba bike Jésus Christ qui est qu'est-ce qu'il y a entre toi et moi? Oui ko troubler biso. Ba démon Jésus ko troubler ba démon. Jésus a tenu que boza banane abike nous sommes des légions. Les gens là qui s'est osé belé et boye bi que les so kangela ki bango bakenda ina bangulu et bangulu abatu ezaki richesse à papa batu et bangulu la bango so bakena pante tine balé bakoyi pour kaka na ko bigisa bomo ina yo
Et Jésus-Christ a dit que papa a la perte à Bangoulou, 2000 ngulu. Les ngulu les en a combien? 2000. Ngulu moko 400, 400, 400, ça peut être exemple de ça. Ngulu a monnaie qui chasse à 350, 300, 400 dollars. Tous auront en moyenne à 300 dollars. 1000 ngulu à combien? 2000 ngulu à combien? Mais richesse à motoine qui, mbongo na banda ko lesa ko boko la ko tank sabana na. Mais pour la libération une personne, a demi sacrifice na kende. Tala, Yesu Christ, wana ezala ki sacrifice à Bangolo. Mais pour le bikono, Jésus-Christ a s'en demain qu'on soit makila pour te yosa la libérer. Ce qui est là, qu'on aime pas sopa qui makila bat pour pas réussir. Ba sopa qui makate bantaba mitu bangombe mitu pour pas bonga na viba mata. Yo pour réussir au bonga yeso sa sopa makila pour na yo. Yango na zobi que rien n'est impossible à toi. Mariage est possible pour na yo, délivrance totale est possible pour na yo, guérison miracle, mariage kobota musala élévation succès, prospérité stabilité. Eza pour na yo parce que eza na nzambe moko sopela ki makila. Nazoba likambo les esprits impurs. Eza kan esprit ba longoli na monde esprit ba cheyo, ba cheki garçon d'esprit à liboma aki ko vanda na cimetière. Esprit à liboma ezalaka, esprit de mort ezalaka. Nazobi sa mutumo kaka na ngongo to saloyo. Esprit nyonso lata yo, ya pauvreté, ya instabilité, ya échec tozo benga nango au nom de Jésus-Christ faut etika vi na yo. Et compliqué ba voyage na yo, et compliqué commerce na yo, et compliqué santé na yo, et tiens incompréhension entre yo na moi mobile na yo na mwasi na yo. Pour la nitolo ba likaba phénomène femme de nuit mari de nuit. Ezala kana mobile moko ba benge na molili ba bia partager lelo bala Jeanne, bala Niclette, bala Marie, bala Pauline. Ake mariage salami na butu ozo mona pa ke olala ko lamuka omelisa ka mwana moko bobota na tata wana. Ozo sentir pe ba scène ayo ezo komanete ya mwasi aboti ermo pe fini ma ebimi. Ozo comprendre que wuti ko coucher na mwasi obo wuti ko coucher na mobile. Et c'est scène des esprits o ba lamusi na mulili ba lobi ke koma mobile na ye koma mwasi na ye. Et c'est ça. Mais muto abongo na vie okobonga kate oko resirte oko sala ke loko te na moti oko bundana na vie comme oza possédé d'un esprit impur et comme soka ka infirme na ba domaine nyonso ya vie oko resirte tika ete molimo nyonso evandi sa vino na se et che vino na retard soko bonga na vie kala soko kota na ndako libala kala soko bota bana ko resir ko za bakoko kala soko bima na mboko oza na kala soko resir ko prospérer ko za ba magasin ba immeuble ba ndako mitu kambele kala. Mais esprit oya pauvreté instabilité et vino na retard lelo tozo gange lango ezo kende ezo tika vino libre tout sorte ba mauvais esprit zaki na Bible Yesu a gange lango etika ba vie abato kenda. Est-ce que Satan a kotika vina ote? Qui est derrière ta souffrance? Et loko compliqué vina yo wana blocage freinage ozana mitila poto ozo ko bima Congo ozo ko bima Afrique te ozo ko kende mboka na bino te pona nini? Na 4 places bato bazozo yo zozo ate ozotuna ke pourquoi ma souffrance est telle continue pona ni baninga bazo réussir nga nazo réussir te pona ni baninga bakoti mabala bien nga nazo kota mabala bien te pona ni baninga bazo progresser na ba faire na bango na progresser kate quelque part il y a un esprit o ba chakati no ya recul ya ko vino na retard ndo mona ko lati ba uniforme et l'accès ni nga na sta kola déjà mais ozana na école primaire ba vino na retard tika ete nzambe afungolo basinga ba chaîne bakanga yo nzela no tika la obstacle ba barrière Bible ezoba que Jéricho était fermé barricadé mutako kota ta ko bimate ba cheli ay mir nyonso ba telemisi liboso vino e kwaya yo progresser okota na terre promise okota na nzela bilaka na yo okota na mboka lipamboli na yo okota na mboka bilaka na yo balobaka ko yo ko bonga yo fo bonga babaki yo fo mata yo ko mata les esprits impurs et compliquera ba vie à bateau ce sont des démons o bazo tcha ba vie à bateau na retard tikete démons so telemela vie na yo akende 2022 on réussir na ba entreprise 2023 on réussir na ba entreprise 2024 okende ti mokolonza ba ko benga yo pe moto ko limiter vino ku fazate na pesa Audrey en Allemagne mbote petit frère Bolit mbote na pesa maman nièce atata aux ensemble na ba téléphone te na ba WhatsApp te mais je prie pour vous net lundi anazo kota retraite pour na bino et nazo pesa Lorem Mbombo petit sœur mbote oza mwana mais petit mwana na mulimo mais oza petit sœur na pesa bana nanga le déjimo na kati ya Europe mbote mingi famille sanguni les déjimo sanguni na pesa bino mbote bozo ba message bo partager. Ma fille exaucée, Landa partager ma message. Maman Jacqueline États-Unis, bozo bo partager ma message. Mireille Masengu bo partager message. Lisette na Angola, Yebisami José Nazoluke Makasi bo partager message. Pesa balinga balandanga de donner.
nazo pambola bino mingi na kati ya bamboka nyonso boza ebele moyen na ntango bakombo na bino eza te me nzambe oyo nazosalela apambola bino tozokɔta na priere ozoyebisa nzambe zala concentré ozoyebisa nzambe ke molimo nyonso oyo etie vi na ngai na retard ebloke makambo na ngai ya voyage ebloke commerce na ngai ebloke capital na ngai na mataka te moto na nzambe ezopela nzambe azolobaka ke nzoto na biso eza temple ya nzambe eza demeure ya Saint-Esprit ce n'est pas le temple des démons eza esika démon akovanda te mais esengeli Saint-Esprit evanda yebisa nzambe ke nguya nyonso evandela vi na ngai ezokonza vi na ngai esimpose na vi na ngai impose nga vi moko ya mabe ngai na bolingaka te na vi moto na nzambe pela ekende tika vino libre tosambeli nzambe l'Éternel des armées tout sorte ba mauvais esprit oyo ezingi vi ya bana na yo oyo etie bana na retard ememi échec ememi maladie tala maladie oyo avandeli yango mbula ebele guérison vie mpe ezalaka te yango wana ezokende etie vi na bana no na retard soki obonga na vie soki obala na vie soki ostabilize vi na vie kosomba bandako mapango mbele kala me tala esprit oyo etie vi na mwana no na retard lelo moto na nzambe ezokita esprit oyo ezokende moto na nzambe moto na nzambe moto na nzambe moto na nzambe yo satana yokanga oyaka na vie ya motu kaka po toyiba obomo obebisa vie ya motu mais Jésus Christ est venu pour nous donner la vie et une vie en abondance c'est pour cela nazo benga na yo allez libérer vie à maman yo allez libérer vie à papa yo libérer vie à mwana na nzambe yo kende place no na bomo ina ezate moto na nzambe zo landela moto na nzambe zo pela moto na nzambe zo tumba misala bondo kibungaka magie ezo pela moto puissance ba bambela mwana mwasi oyo puissance ba bambela mwana mobali oyo evanda na nzoto ne komba ko compliquer même santé na ye moto na nzambe zo landela ezo kende moto na nzambe zo tumba esprit ezo kende ale bimatika nzoto na ye ale bimatika nzoto na ye ale bimatika nzoto na kende ta place n'est pas là la vie de ma sœur mon frère place no eza loin dans le Nazareth au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth tozo kende ko bengana yoka tozo kende ko bengana esprit ya phénomène femme et mari de nuit a déstabilisaka achaka bas ventre amemaka divorce amemaka avortement amemaka règle douloureuse achaka infection achaka masque de veste achaka incompréhension dans les mariages amemelaka mobali chômage accomplikaka kabusaka via mobali akomisaka mobali faible achaka éjaculation précoce mokongo pasi puissance wana pas basi tikaka ememaka stérilité règle douloureuse ememaka avortement ememaka divorce ememaka peliwa tozo benga esprit ya phénomène femme mari de nuit ozo gange lango ke ngana luka na vie na ngate okota na vie na makasi lokolo kota na makasi Yesu Kristo lelo nzambo nazo salela yenda za na droit nzoto na nga lokolo ya azo benga na yo molimo ezo kende etika vino libre to sambeli nzambe toi l'esprit de phénomène femme mari de nuit o déstabiliser foyer liboto yo o compliquer vie na ye o benga na kamibala malonga liboso na ye o benga na kabasi ya malonga liboso na ye oza na place te ozo kende plus loin bozo kende ko même ko sala ne rapport nzoto eza demeure nzambe eza demeure ba démote ale bima kende tika nzoto libre ba alliance olati sakie voilà molilo lati sakie masque pakuli na nzoto pote mokile mona ete moto na nzambe zo landela yo mari de nuit ozo kende moto na nzambe zo landela yo femme de nuit ozo kende moto na nzambe zo landela ocha incompréhension oke plus loin ocha ma divorce mobile pai moi c'est pai bana ba telengani ayo satana na ba démon na yo bozo zika moto ale kende tika nzoto mwana nzambe libre kende tika nzoto mwana nzambe libre kende tika nzoto mwana nzambe libre moto na nzambe moto na nzambe moto na nzambe l'Éternel nous a dit que toute plante que mon Père céleste n'a pas plantée sera déracinée et jetée au feu yo koto se planta na nzoto mwana nzambe yo nazo pikola yo ale bima kende loin dans le Nazareth, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Moli moi malade pezalaka. Lelo bazolinga yo sala musala te ozana courage te. Lelo beli lobi kuno zuma malambo. Lelo beli nzoto ne commande nzoto pharmacie. Moli moi maladie ezalaka. Ba ko beto flèche batindi puissance moko abonga te na vie. Abelaka ti asali soki 12 ans, 15 ans ya maladie. Balbi que moi se possédé d'un esprit impur qui la rendait infirme pendant 18 ans. Yo za mbula boni ba maladie santé za la bien te. A prostate nyo so ba bambela yo cancer, nyo so ba tie hernie, nyo so ba tie wana ba maladie nyo so incurable. Ezo zika moto ba rein
nyonso ezo compliqué vie na yo ba maladie nyonso bizarre ezo compliqué même cerveau miso mato imunoko na yo moto na nzambe ezo landela Jésus Christ azoloba ke c'est en travers ces maîtrises que nous sommes guéris na nzela ba pota nezeki poto bika na ba maladie eza na pouvoir te na nzoto na yo tozo benga na maladie ekende na ba forme nango nyonso etika santé no libre. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, Seigneur, toi l'esprit de la maladie, je vous ordonne de libérer la vie de ma fille. Je vous ordonne de libérer la vie de ma sœur. Je vous ordonne de libérer la vie de ce papa et de cette maman. Allez libérer. Kende, moto nanzambe zo landela, moto nanzambe zo pela. Yo maladie kende, oza esprit oyo kaka kende. Allez tika nzota papo. Tala papo avandi na hôpital, mboule bele. Yewana avandi na canapé, mboule bele. Yewana lali na mabele, mboule bele. O compliquera santé na ye. Yo moli moya VC. Ya nyonso ya paralysie ozo zika moto alikende yo satana na ba démon na yo o compliquer nzoto mwana mwaso yo o compliquer nzoto mamo yo o compliquer nzoto mobali na ye o compliquer nzoto mwasi na ye o compliquer nzoto bana na ye alikende toi la maladie oza ne sikate place neza musika na bisika bikauka moto na nzambe yo satana kende, toi l'esprit de la maladie, osant les cicatrices dans notre mamoy, osant les cicatrices dans notre tatoy, kende, tolembe ba dépense yambo kepele. Cette fois-ci c'est Jésus-Christ qui est notre guérisseur. Il est Jéhovah Rapha, le docteur des docteurs, le médecin par excellence. Maman bandeko tanga makila mbule bele et sengela ki akutana le docteur des docteurs. Abime ce qui ba mbongo na ba tradi praticien, akutana ba docteur bele azo solution te. Mais maintenant docteur Jésus-Christ hier zo kota na nzota mwana nzamboyo. Ale yo maladie, bima kende. Au nom puissant de Jésus-Christ, aux esprits yo kaka, allez libérer son esprit, libérer sa santé, libérer sa kende. Ta place n'est pas dans la vie de notre sœur, ta place n'est pas dans la vie de notre frère. Yo molimo instabilité. Tozo benga na molimo instabilité, oza instable na magambo nyonso. Ndako malongo ezate lelo za alobi ozakuna lelo koti libala alobi koti libala kuna lelo simi mbongo lobi osima mbongo te ozo échouer na ba domaine nyonso eza instabilité oko risquer mbula na mbula pe okufi basali opposition tozo benga na molimo instabilité na ba domaine nyonso instabilité dans les affaires instabilité dans les mariages instabilité même ya santé za malonga te lelo malamu lobi mabe instabilité dans le mariage lelo bali olobi obali kuna lelo zonge pa na bino lelo zonge otiki na ndaku lobi okena mboka ville songolo tikina mobile obi otiki mwasi instabilité na ba domaine nyonso lelo oteki nguba lelo toki ngai lelo kuno teki lelo boy lelo kuno sali salon lelo sali pharmacie non il faut mutanza la poser tozo benga na molimo nyonso instabilité yo satana na molimo na instabilité ozo bima na nzota mama ya église oyo ozo bima na nzota mama na ngai oyo ozo bima na nzota papa na ngoyo ozo bima na nzota elenge mwasi mobali oyo ozo bima na nzoto oyo ale bima tika libala ne libre tika santé ne libre tika ba faire ne libre tika bomo ne libre moto na nzambe zo landela moto na nzambe zo pela yo satana ale kende ale tika liboto libre tika frère na ngai libre tika ma sœur na ngai libre toi Satan ta place n'est pas dans la vie de ma sœur, ta place n'est pas dans la vie de mon frère. Moto nanzambezo landela, moto nanzambezo pela, moto nanzambezo tumba, tout sorte de mauvais esprit. Nyon se complique à vie à moi nanzambo yo, instabilité na ba domaine nyonso, asimba boyatiki, akende boyatiki, ake ville boy simbite, abimi moko boy simbite, complication na ba domaine nyonso, allez-y ka moto esprit yo kakatosa kende, tika liboto libre, tika ndeko nanga libre, ale bima, tika mosala libre, tika santé na ye, moto nanzambe moto nanzabe mama bondela tambola na kata lopango na kata église na yo tambola na kata salon na kata chambre na yo ozo benga na ozo boya esprit oyo et libérer vie na yo et kende quel que soit origine nango ezala kindoka kota bo papa ezala kindoka kota bo mama ba cha trouble na vie na yo ba complica vie no lelo makambo ezo simba te benga na molimo o esprit yo kaka gangela ya kende place na ye soki yeso azo gangela mopepe ezotosa soki yeso azo gangela mbonge ezotosa sike mopepe esprit ya mbonge ezalaka esprit ya mopepe yake tie mopepe tie pe mbonge yeso agangelaki yango bi tais-toi kende ekendaki etikaki molimo nyonso etie vino na complication ekende ya instabilité. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Tozo benga l'esprit de mort. Ozo lota ndeko na kufa kala. Ozo lota mutu moka kufa zo benga yo. Mobile no zala ki na zo benga bi yaka. Mwasi na benga zo benga bi yaka. Papa na zo belobi ke yaka ko kendete. Yebi soso kufa. Ozo mona cimetière, ozo mona cercueil. Les esprits de mort. Au monde vandi bovande sika moko batebele na ndenga matanga. Yondo zo kufela. Yebi sanzambe yo liwa. Esprit ozo kabike esprit de mort.
basistaka esprit de mort ozoka babia tomona esprit de mort ezalaka nde tomonaka motu na squelette tomonaka motu na bacoton na zolo na ye ozomona ke motu ye ozomona motu na bacoton ezolakisa ke esprit de mort tozogangela liwa lingi alimite vi na mama age oyo obongina na vi te osepena na biloko mokilo nzambe atindaki yo te okende tuka biso kaboye ozoyebisa nzambe yo liwa oza na place te na vi nango obosanaki adresse gange l'esprit de mort ekende etika ndako no libre etika mobali no libre ye wana kobela lelo butu moi na baforme nango nyonso na nzela accident na nzela mort subite na nzela maladie ya 3 jours ke moto abela 6 mois na semaine kotika bato akufa asalisika badepense pamba liwa kende mort subite kalalaki boto lamuki akei deja kufi bakosi na libota na okokufela te okotya maboko na motu te yo liwa kende yo liwa kende baserke bobongisaki mabulu bosi botimolaki mpo bodestabilize vi nanga bobomanga liwa kende moto na nzambe nazoyebisa libota moko okokufa te juif na États-Unis okokufela te kaninda Yves na Afrique du Sud okokufela te Rodrigue na Afrique du Sud okokufela te Dieudonné Mwanawa okokufela te famille Santebe tokokufela te famille Mulenge tokokufela te bafamille nyonso balandelaka nga bana seka sans fil tokokufela te bandeko na nga nyonso tokokufela te yuyu bonkonyo okokufela te liwa eza na bantu na bango mutu limite vino azate mutu akotya vino na kati ya kaka azate yo liwa yo kango esprit oza esprit yo kaka place neza musika na bisika bikauka loin dans le lézard ale kende même balle perdue kozolo te même lisasi oyo mtozola nanga na côté ba guerre ezali lisasi ya balle perdue kozolo te ko bima okenda mboka o sengeli ko se réfugier dans le na kimia nyonso yo liwa kende musika tika bana nzambe libre. On va continuer demain. Nzambo Dieu donazo salela kamwa 4-5 sijane sunga yo continue ozala basije belé toko sambela nzambe toko bonde la nzambe na pamboli lolo yenga azalaki na ville Kinshasa vacances sila sazongi Paris nzambe malgré olaka kingate mais nzambe nanga pambola yo ozola nanga partout dans le monde bengangai 84 31 161 et numéro nanga WhatsApp angwana 84 31 161 bengangai toko solola okopesa nga sujet na yo. Il y a des témoignages par-ci par-là n'habitez parce que vidéo zo koma na suka mbela l'action témoignage eza na téléphone ozomona ndenge nini papa ya mutu papa leki akoti na nzoto mwana yana ye oyo nazobenga possession démoniaque les esprits impurs aza kufa na tuni abi akufa kala. Je pense que na image prochaine komona ngo parce que na komina suka fela zo image on a cha pembeni ko kita bokozwa epesi mubulu voilà okomona ngo ndenge tata wana akota na nzoto mwana leki na mwasi baza mibale yaya na leki libale kufa kaka boye bango yusu mibale bakutana na opportunité mibale ya minene ya bakonzi babwakisa bango kaka ndenge wana mpona nini tata wana kota biboko bala tenga na za mobile na bino abengana bango na bazwa ba privilège ya mibale ya mbongo babotisi bango bakimi tata na bengana na vandela bango pona bengana mibale nyonso o bakopesa bango esengo tala ezana mutu avandela yo ekozala mama aboti yo nakaboli na mama na ote nakaboli na papa ote eza biloko te nazomona na badelivrance nazosambela mutu azo mama na ezoloba na kati kaza mobali na nga mwana nga bi mama mwana no moko oboti mobali na yo ya bien to biso ozalaka bongo na monde d'esprit mwana akomaka mobali ya mama na ye mama akomaka mwasi ya mwana na ye papa akomaka mobali ya mama ya mwana na ya mwasi. C'est ça monde des ténèbres ya monde eza monde bizarre mokona kozwa ba matériel ya bien bokomona toche page ya ba délivrance page ya ba demo bazoganga bazoloba bazotika ba via bato frère moko papa moko aza dans des plus à 60 ans yani ya mobali yani ya mwasi aza na kananga kota na nzoto na ye aboti te abali te aza na ndako te avant na église et tozona da processus ya délivrance na ye pona ni naibisi bato bokanga bokoma mwana mobali papa ya kobala kobota ya kosimba pe mbongo. Voilà les démons de batie via moto na retard na tie vino na retard soko bonga na vie nazobisa bato ebele ke soki ko bonga na vie mbele kala tango zomona ba manœuvre makambo zo simba te nyonso sala ke simba kate quelque part mining na kapa pamba te soko moni nzete zo bouger c'est que mon peuple mtezo bouger ngo soko mai moni zo sala sala boye baka ke zala libanga mo na se obeza mon peuple ndezo bouger lac obezo bouger mai nzambo de donazo salela apambola yo na bande numéro nanga 84 31 161 benga pasteur Dieudonné okozala de cité. Vraiment ce resume mais s'abonner na pasteur Dieudonné bikamwa okomona place mo ba komi s'abonner ndeko soko s'abonner au PCP bandeko mususu o bazana ba problème et ezana bato ebele bazobenga par-ci par là o bazozo déjà ba témoignage na makambo na bango
nzambe na ngai nazosalela apambola yo ko changer chaîne était landaka ngai vraiment kozala dessus te pasteur de donné bikam officiel télévision vraiment naza pasteur responsable à Seka sans fil na ville ya Kinshasa et soko olingi kobeta kobenga etinda bandeko no na kati ya église vraiment kozala dessus te bolanda bokende église ya papa oyo et kozala bien yo opozolanda nga na ville ya Kinshasa na Congo démocratique oye na Kinshasa tala na quartier 1 wana na sans fil na sima ya food market na sima ya restaurant rapide autour wana kaka venez mission numéro 20 okomona pasteur de donné bikam officiel et Aseka sans fil pasteur responsable et nzambe wana akotaka na esengi bo soutenir l'église to futaka église to so futa mai na courant to so futa bandaku et nous sommes des responsables to zana bato ebele to so soutenir vraiment bo sunga église okoyebisanga papa pesanga numéro ba yeringa mona futaka église okotinda biso instrument okotinda biso ba micro okotinda biso baffle okotinda biso ampli okotinda biso mixeur okotinda biso drum okotinda biso mbongo loyer papa ofutaka ndako no combien et l'éternel ngai naza celui qui travaille à l'hôtel mange à l'hôtel toza banganga nzambe naza na c'est ça tozo dépendre kaka na évangile nzambo nazo salela apambola yo soutenir musala oyo okozala Tabita lobi okozala Corneille lobi et misala malamu efutaka baoyo nyonso bazo soutenir ministère des données nzambe azofuta bango nzambo de données azosalela apambola yo